Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, Martin Fayoulou, notre président. L'espoir du peuple. Biso, tolanda se ye, tovote se ye, Martin Fayoulou, Martin Fayoulou président. Oh, Martin Fayoulou. Oh, notre président. Se ye, se ye, se ye, biso toponi. Se ye, se ye, se ye, président ya Congo. Se ye, se ye, se ye, biso tovote. Se ye, se ye, se ye, président ya Congo. Junior, Junior yeyo, Junior azongi na mboka. Mboka na bango. Alobi ke non, bapesaki ye lopango, bapesaki bango lopangu, mais eloko ya kolia kuna eza te. Toyebi te. Papa Bedashu, yo nde oza mosungi, olobaki ke non, osungi Junior, avenir ya Junior ekozala meilleur. Papa ya Junior yeyo alobi nyonso bakataki ye na biloko mokonzi ya mboka apesaki, batikali komona yango te. Toyebi te tokoloba nini. Papa, tombola maboko mibale likolo. Oyo napepi bango na Zela. nkombo ya tata. Nazotuna motuna mibale. Yo papa Junior, tombola maboko likolo. Tomboli yango ye bomona. Ozo reconnaître ke non, okutanaki na mokonzi ya mboka na mama Denise? Nakutani na bango. Tombola maboko. Nakutanaki na bango. Talaka kamera. Maboko ya kofungoma. Okutanaki na président Fatshi Béton, okutani na mama Denise Nyakero? Très bien. Oyebi ke non, président apesaki mutuka mpo na mwana oyo Junior? Mutuka te, bapesanga mutuka te. Basomba lupango mpo na mwana. Balobi na ngai balukela ngai mosala mpona lie bakolesa mwana oyo na mosala wana oyo. Mpe nga mpe naza salarié na mwasi. Retard oyo tosalaki kuna, toye kozonga boye, bakati nga mosala na miniti oyo. Mwana oyo, mpo nazwa même 6000 francs, nazokoka te. Mwasi mosala ekufi, nga moko mosala ekufi na miniti. Otala mwana, bato bazochanter kuna ke akendaki Poto. Yeyo bomoni nga mpe bino moko bozomona nga naza na esanga mayebo na kati ya zamba. Bofilmer mpe botala, botinda. Ndako bazotongela Junior. Oyo yango. Yango oyo. Oyo papa ya Junior azotongela Junior. Mosala te. Yango oyo. Papa. Président Bedashu, Junior yeyo. Ntango okomona image oyo, mardi nga na koya na yo ti awa, naye koconfirmer place Junior azali. Tomoni Junior ye coupe. Mbote, bonjour na bino bato bozwi libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo na Ezwi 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 Ezwi. Ezali bongo branche moko totia na chaîne ya Libération Océan du Congo, epai oyo twaka bongo bakongomani, epai oyo topanzaka, tosasaka, tobelaka moto ya papa Lemoloto ekita ezikisa misala nyonso ya baloki ya ye ekolo Congo, epai oyo toanalizaka ensemble, epai oyo toconscientisaka, tomobilizaka, tosensibilizaka, tosalaka bongo éveil patriotique, epai oyo tolongolaka peuple congolais na bolema, epai oyo totiaka litono na nzete mpo ete tobenga yango malamu, epai oyo tosalaka bongo mosala ya Jean Baptiste, epai oyo bongo tozalaka basinzeli kolobaka ete ntango yali mabe, botelema, botelema bakongomani, ngonga mpenza ezali malamu te, epai oyo totelema ferme, fidèle lokola bakoki mpona kozelaka liseko ya République démocratique du Congo, epai oyo tomokundolaka maloba ya nkoko na biso le laboureur, aloba na biso: bêchez, fuyez, ne laissez ni place que la main trépasse. Ezwi Ezwi, la menthe religieuse. Popo popo. mpo ezwi ezwi ekomela bino banso na molongo mobimba. Ekipe epola te na États-Unis d'Amérique, mana na ngai na kunyado na ngai na États-Unis d'Amérique, yanga mokonzi na Angleterre, mwana mère de Brino na Autriche, mama na Julie na Suisse, mama Adolo, mama Samuel, Nzambe abatela bino nyonso na Suisse, bamama missionnaire na PC 32 na mboka Nita Babe, il faut kuya moto mpe bakoko ya Lumumba. Association comité de mama Viltaneuse, basi ya ngoyo ekamwami bongo na mama Tete Rebeka mpe mama Madeleine, azali bongo moko ya mokitani na kati ya lingomba wana ya bamama. Biso banso, Big Daniel Ngenta, Charlie Chobo, mama Jovi, papa Mapasa, le number one Juka Ama Océan de la presse congolaise, papa Michael, mama Celestine, papa Alfred na mama Clarisse wana na Alma na Canada, na mboka lipasa nanga ino ya CNT Live. La patrouille, la mort, nous vaincrons la perte de quitter nos esprits pour sauver la République démocratique du Congo. Prompt rétablissement na Pape Dieu, directeur recherche stratégique, et pourquoi pas Esther Boluka, prompt rétablissement na yo, Lompinga bisika ozali wana na hôpital na mama Lilisaya. Tika Nzambe abatela bakongoma nyonso. Ngonga ebeti, ngonga ebeti, debout congolais. Biso banso tobunda etumba ya République démocratique du Congo. Hein? Tobunda mpenza etumba. JKM, le number one océan de la presse congolaise na France, mama Celestine, papa Michael, tobunda etumba bandeko na ngai. La patrouille, la mort, nous vaincrons. Tolongola père, tolongola makambo oyebi na mboka na biso oyo ezosalama eza vraiment kitoko te na mboka na biso. Toyebi te tolobela yango lolenge nini. Kongo eza ya yo, eza ya ngai. Mpo na nini biso tozolala? Mpo na nini tozotala mboka na biso? Un jour boye bakokotela biso bandeko, baye kolongola biso mpenza. Balobi na biso bolongwa. Mzee Laurent Désiré Kabila alobaka nini? Kambo yazongiselaka na video. Oyi balepito bango bakote babimisi. Tolingi te. Tolingi balepito. Biso tobimisaki bavoix, soki te élection koleka na mokungu te. Yo olongi te, yo ozwaka voix, olongaki te, okozwa voix ndenge nini? Bandeko na ngai, lelo ndenge tozali ya totelemi esika moko, bapeter Kazadi baza na kati ya saki, bango nyonso batangaki baza na kati ya saki, mais baobimisela biso badélibération moke moke. Tomoni kuna badélibéré bato, bapeter Kazadi bazali, oyo porte parole na bango azali, bato nyonso na bakangi bango na maboko. Sikoyo bazoyeba théâtre na bango, bazolinga basala, bazoluka lolenge nini bacouvrir biloko ya Ngobila, mpo Ngobila faut payer, Ngobila faut babakola ye. Sikoyo bazoluka lolenge nini banommer bato na bato ya Ngobila. Ngobila mpe miso makasi, ye mpe aza Ngobila, mela bato, aboma bato. Ngobila alobi biso na bino faut tokende kaka kosamba. Sikoyo bakosamba nini? Bajustice eza ya bango moko nde baotourna ye wana. Sikoyo bazolinga kosani baflouer peuple congolais, badistraire yo, mona lokola eloko eza te, balaliso pongi, babeta bu prestation de serment. Donc bakanga biso, basalela biso babiloko moko ya kati ya distraction. Ndeko nanga, mboka eza ya kozika, mboka eza ya kozika. Ote kolakisa biloko Ruberwa na église na ye, lolenge nini azoteya, bozoyoka ndenge nini azolobela. Donc bamboko bango bakanga, bakotikala kozongisa yango te. Bamboko bango bazwa, bakozongisaka yango ata mokolo moko te. Il faut ngai nao totelema, to revendiquer badroit mpo to récupérer mboka na biso. Lelo bozoyoka criminalité, association ya bamafie bazobima bipai na bipai, mais Congo ezokoka kosala enquête moko ya malamu te, parce que bango nyonso baza na kati. Okokuta mokonzi moko aza na kati. Tolobaka likambo ya soki ya Nechuchu, soki Nechuchu, nazorappeler bino so boza na mémoire malamu. Nechuchu yango akenda, lisolo na ye elimwaka bongo. Nenchuchu aye oyo ile rwandais aza boye, bailleur de fonds, apesa bambongo na ye, apesa bato nyonso bambongo na ye. Lelo Nenchuchu aza wapi? Yaya, mboka moko toza na banko ya biso te. Lelo dollar ekomi na combien, bandeko nanga? Lelo dollar ekomi na 27 000, kote mosusu 27 500. Gouvernement eza te, bato nyonso lelo bazowela baposte. Kongo etikali yango moko. Mais ndeko na ngai, eloko nini bolingi na mboka? Eloko nini bolingi na mboka? Bato tobengaki baopposant, bango nyonso bakotela bango na course au pouvoir. Sikoyo eloko nini oyo bino sikoyo bolingi tosala mboka, population? Mponi biso moko tokotelema te. Ata division ekoti na kati na biso, ce n'est pas un problème. Toyebi déjà ke mboka nyonso ndenge eza na biso nyonso te tokozala na liloba moko. Ntango tokangamaki liloba moko, bomoni bie Satala akotaki, Félix akei, Vital Kamerhe akei. Lelo bokanisi so tokozonga so. Ntango tolobaka bomoko, bomoko eza kaka ngai na yo oyo tondimeli Congo. Bomoko eza kaka ngai na yo oyo tozosola lisolo ya Congo. Bomoko eza kaka ngai na oyo tolobi iyo tobundela Congo. Bomoko yango bokasi kozala ndenge tosangana lisusu liboke. Bakongole bauta wapi baya kosangana mpo balobake toza unité? Kaka ndambo oyo bandimi Congo, bango wana basauve Congo. Kaka ndambo oyo bondimeli Congo, biso na tosauve. Toza nde kotarder mpo toza na guerre ya leadership. Bolingi te motu ale Bolojwa abimaki awa, aye makasi boye, Bolojwa ye, Bolojwa ye, ngumbe ngumba ta Bolojwa nde bosilisi ye. Koma bino bozocomprendre te ke motu oyo Nzambe atomboli biso, so totombola ye, topesa maboko, tokende liboso. Congolais abomaka kaka ndeko na ye. Lokola biso boseye oyo tozosoma na mino, kaka bandeko na biso baza batraître na biso, kaka bandeko na biso bazoboma chaîne oyo, kaka bandeko na biso bazoluka ata vie na biso tokufa. Bakomi kolandela ata bapropre vie na biso mpo tokufa. de sens, ndeko na nga. Soki okobundela Congo te, tika bango bazwa espoir ya kobundela mboka mpo lobi yo mpo bika. Mais comment ils ont exterminer na race bato baobundela mboka? Ebele bayaki pembeni Ale Bolodjwa, Ale Bolodjwa, Ale Bolodjwa, Ale Bolodjwa, bayaki mpo mpe babebisa ye kaka. Lelo Ale Bolodjwa ye wana, bino boza wapi? Bozali wapi mpo te se soutenir? Bozali wapi? Congolais tozalaka lokola bato bakotya biso fulu te. Congolais tozalaka bato toyebi eloko nini toya nango posa. Lobi bakobotola biso mboka. Yo ozo rêve ntango baninga bazo rêve te, barwandais bao rêve te, bamindele bao rêve te, bao comprendre ke bino boa na sens ya kodirige un grand Congo te. Bakoya kobotola biso mboka mpo bakomona ete boza baincapable, baincompétent. C'est le moment to revendiquer badroit, tolakisa ke nous sommes pas les incapables, nous sommes non plus aussi les incompétents. Toza prêt mpona kobundela mboka na biso, tobundela nation. Ndeko na nga, partout opposition ezalaka na mboka nyonso, opposition ezalaka. Opposant bakoki kofaire taire yo te soki oza vrai opposant. Résistant bakoki kofaire taire yo te soki oza vrai résistant. Ekufa bato, etikala bato. Tokokufa te na se ya pongi, okokufa ata na accident, okokufa ata na mai. Bandeko bazindi na baluka, bandeko bakufai na accident na Mbazangongo. Qui croirait ke bakokufa? Personne. Mais sikoyo biso totikali kaka na chanson moko, banda tobanda koyemba yango, tosalaka eloko moko te. Mboka ezokenda kokufa, bebino bozotrouve yango normal, rien ne va. Kongo ekoma lokola matanga, courant ezali te, mai ezali te, eloko moko eza te. Congo bakoma, tosali presque 3 mois tookenda liro akele olukaka bamai, bakuluna, koboma, assassinat, baenlèvement, biloko nyonso. Lelo nayebi te soki Chérubin Okende bakunda ye, nayebi te, parce que azali quand même mpe moto monene, kokunda il faut quand même eyebana. Mais ntango mosusu baleki ne clandestine, soki nini bolobani clandestine, bake na ye bongo, bake kokunda ye. Esengeli biso nyonso totelema na likambo oyo, ndeko na nga. Justice ezokoka kolandela te, esala likambo ya malonga. Justice eza corrompi. Bilo oyebi makambo na tiela bino professeur Mbata mpo totuna ye tokomi wapi. Professeur alobaka makambo mpo na Kabila, sorcellerie ya Kabila, mais aujourd'hui attrape professeur Mbata, bango mpe bazaka aligné wana. Aye komona ke prophétie na nga moko yango elati nga moko, parce que cour eza ya biso, maseni ya biso, makambo nyonso eza ya biso. Lelo tosuki na ye wapi? Bouche bée, bakoka lelo koloba te, bakomi humilie. Koma bino bato ya mayele bozozala humilie boye? Koma bino bato ya mayele, les grands professeurs de la République démocratique du Congo, bobimi botombe simba? Sikoyo Congo eza ndenge nini? Lobi baobotola biso mboka oyo na badécideur, parce que jusqu'au propre du contraire bozocroire kala badécideur yango. Bandeko na nga, totelema, tozosensibilize biso, tozobima, tolingi torevendiquer badroit. Tolingi cette fois-ci bakonzi bacomprendre ke biso bato topesaka bango pouvoir. Soki peuple alobi non, non. Tolingi tokwesela bango, tolingi te ke tozala lelo banyama, tolingi te ke tonyokwama nde tonyokwama boye, ase na souffrance oyo ya koboma, ya kolia te, ya kokotisa biso na baprison sans cause, ya makambo mabe mabe. Non, non, toli te, toli te. Mboka eza nango malamu te, eloko ozomonana te. Denis Kadima akomisi biso lokola bibwele, lokola bana. Bozela nga lelo, bozela nga lobi, nakosala te, nga nake na nga nasali na nga boye. UDPS ekele kobeta ye, baprogrès balanda ye, basala boye, bakosa biso, bakadiosha ebelebele. Aza kokoka te mpo bamoni sikoyo basuki kosuka oyo basuki nini. Fo banome bato mosusu. Okonome ndenge nini? Bakolo babiloko na bazali mpe bazotala, bazala bomoi, bango mpe baza puissant. Tala bisika union sacrée ekokomisa biso na kao. Tala bisika union sucré salé souci eye kokomisa biso su na kao, parce que ndenge bazala bazoyeba nde bakokabola gâteau te. Bemba kozala premier ministre, Bemba kozala na Sénat, nani, Vital Kamerhe akozala premier ministre, akozala Sénat. Moïse Katumbi bokotia ye wapi? Tala bisika mbonda ekobeta lobi tolobo kuna. Avant Félix a prêter serment, il faut bato nyonso na bayokana, il faut biloko nyonso ebima. Alors mboka nini botambwisa ngo lolenge oyo? Mboka nini Denis Kadima alinga koma biso na poche na ye mpo biso totambola na système na ye? Mboka nini oyo ekoki kotambola lolenge wana mpe biso bapeuple tozondima yango? Eloko nini ezosala biso? Eloko nini ezosala biso? Bandeko na ngai, totelema. Celui qui veut la paix prépare la guerre. Guerre eza important, bitumba eza important. Kobundisa monguna oyo aye kokotolola ndako, kobundisa monguna. Lelo ba M23 bakokende te, lelo barwandais bisika batya mabele, tobimisa bango te. Bapalestinien sikoyo tokotya bango wapi? Likolo bazolola biso. Bapalestinien tokotya bango wapi? Likolo bazolola biso. Mpo baminyembo wana ekokendaka te. Ekokendaka yango te. Babunagana wana ekozongaka te. Sikoyo eloko nini toza nango mposa? Totikali kaka na futur. Baninga bao vivre présent. Biso totikala kaka na futur. Nous peuplerons. Nous assurerons. Papa, totelema. Zaïrois dans la paix retrouvée. Peuple uni, nous sommes les Zaïrois. En avant, fier et plein de d'unité. Totelema bongo. To vivre présent na biso. Hein? Boni bomengo ba Congolais kala ndoto. Boni biso tolobaka makambo ntango sutuki ochange maloba. Ce n'est plus le temps. Ce n'est plus le temps. Congolais telema. Congolais tala likambo na face na yo. Congolais banyokoli yo. Congolais ba faire souffrir yo. Congolais oza mowumbu na mboka na yo moko. Congolais ozolia malamu te. Ozo vivre te. Biloko ya mboka na yo eza profitable mpo na yo te. Lobi ata okufi okende koyebisa Nzambe nini? Ata osali sembla oza motu na pasi mpe ma oza lesengo te. Ata tosali sembla ya kolia ya kofete ya komona lokola boa vida ndeko nango okozonga place moko kotala a Congo. Il faut natindela papa 500 mpo azobela place wana okozwa crise. Tosala sembla te, eza mboka na ngai na yo. Naye kolamuso ndeko yo ozolala. Congolais lamuka, Congolais telema. Tala lelo ndeko na biso ya mobali wana babomi ye. Mwasi mopaya abomisi bato. Ndeko ayoki kanza ya kotuba ndeko ne mbeli ndeko ne akufi. Vous trouvez ça normal? C'est un esprit oyo bazolatisa biso. C'est tout un esprit ya koyina mboka na yo, ya koboya koyede mboka na yo, ya koboya kobundela ekolo na yo, ya komisala lokola yokoyi moto mosusu. Te ndeko na nga, na 21e siècle, Congo ekozala pays le plus pauvre te, avec plusieurs minerais. Congo abimi le pays le plus pauvre du monde. Kinshasa la ville la plus sale du monde. Non, tokondima yango te. Ba autorité oyo baninga basali, biso mpe tokoki kosala yango. Hein? Ba pont oyo baninga basala biso tokosala yango. Banzela ya Congo ekozala modèle oyo te. Félix na 5 asali botala ndenge aza riche. Et bon, pourquoi pas Congo pe bonga? Parce qu'il y a des décideurs. Parce qu'il y a des décideurs. Bakopesa ye te opportunité asala eloko aza nango mposa. Tala sikoyo bango monde baobomana na baobomana nini? Parce que bayebi ke Félix azwaki te. Bayebi ke biso nyonso nde toza na histoire mpo tokunda yango ifo baoyo ya biso balia. Ndenge toyebi ekomi mbutu mutu. Si Félix agagnaki ya solo, mbe deja makambo nyonso eza pole mpe polele. Ezosalama boye poli mpo azwaki te. Ils veulent toujours as'accaparaître na eloko eza ya ye te, yango ozomona Congo ezokufa. Mais moto azwaki ya solo so ezalaki batika ye Martin Fayulu Madidi. Mbe lelo makambo nyonso bomona yango pole. Congo eza na matanga pwani, il faut banombe, il faut babongisa. Na kobongisa wana etumba ezali. Denis Kadima azokimaka kimaka kimaka. Nde bazokosaka kosaka kosaka makambo. Verite oyo ngai nazoyebisa bino kula ezotoka. Bakolongola nani, bakotika nani, nani akokota, nani akokota te. Yango wana ozomona makambo nyonso eza nyamunyamu. Election na bango eleki ndenge ezoleka boye. Sikoyo ndeko na ngai, yo moto oza na besoin mboka na yo ezala pays indépendant, nini okosala? Yo moto olingi mboka na yo ekota l'état de droit ya solo, nini okoki kosala ndeko na ngai? To sauver Congo. Kutino ezalaka inspiration. Sauvons le Congo. Sauvons le Congo. Congo a besoin des Congolais pour azala sauver. Congo aza na posa ya ba Congolais pour azala sauver na ande la succès na Nzambe apambola biso nyonso kila mete de talo take tumankale koto bokile lokode fa pekato apambola la Shabiana Akene apambola pasteur na biso Willy, hein, pasteur Willy mokambi ya église Mont Carmel na Allemagne, précisément na Akene. Nzambe apambola ba mama pe ba papa ya Mont Carmel oyo ekambami bongo na papa Willy lokola mokambi ya église ya Mont Carmel. Pasteur Willy, que Dieu vous bénisse, a bénir libota na yo, apambola ba mama, apambola ba papa, apambola bilenge nyonso ya Mont Carmel. Nzambe azala na bino, bosunga Fondation Océan du Congo po ete bana bitike bazwa biteyelo, bazwa lolenge ya kolia, bazwa bisika ya kolala. Nzambe akozanga te kopambola oyo yango topesi mpenza merci na pasteur na biso Willy, pasteur ya Mont Carmel na Akene na Allemagne. Nzambe apambolaka boya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne. Prompt rétablissement na Pape Dieu, directeur recherche pe stratégique et pourquoi pas Sango Mokonzi, parrain ya biso na biso. Kidnappeuse professionnelle, escroquaka bato na bambongo, aniaka bato na nyonso, so osala erreur akolia na yo mo mutu. Kombo na ye Megi Kalenga, soki bomoni ye bokeba na ye. Alobaka ateka biloko na Dubai, ateka biloko eutaka soki Benin, ye moko asala mambo ebele à la fois. Kidnappeurs professionnel. Nga nalobi, nayebi de quoi je parle. Bokeba na ye. Alinga escroquer ndeko na ngai moko propre, 4 bana, abi amema bango na Canada. Kidnappeurs professionnel. Bomoni ye keba. Bino pe bana basi nyonso, bana mibali nyonso, ntango omona mituka na nzela, lisu likolo ya lisu, bomata na mituka mimantamata bikota kota te. Et puis yo pe jeune, yo jeune, tala jeune fille yo. Kidnappeurs. Na Mbujimayi babi asala ba dégâts ebele. Merci. Votons tous Martin Fayulu, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayulu, Martin Fayulu, notre président. L'espoir du peuple. Biso, tolanda seye, tovote seye, Martin Fayulu, Martin Fayulu président.